Mpo na ye, aza mama oyo aza na Chine. Baoyo bakendaka Chine, oyo boyebi te, toza na mama na biso. Boluka boyeba mpona koluka kosunga. Félicitation, mama. Ouais, c'était cool. Donc aujourd'hui, c'était cool. Koluka kosunga yango, todédier ye Bana Europe balali trophée na mosala oyo azosala, mosala même si baza kolamuka. Mama Afrika, babengi ye mama Amelia. Donc bomoni ke toza partout au monde, na Chine tozosala mosala yango tobengaka RDC eloko ya makasi, eloko ya makasi. Thank you very much. Merci beaucoup. Aye kozwa trophée Merci na na ye. bino bandeko na biso. Merci na bino nyonso bana betaka ekwiti moto akekwiti. Betukele. Oh. Habari yako? Eh! Wazuri sana. Mwane. Bwana weye. Mwanet. Wewe. Wewa, wewa. Chinois nayebi nano te. Ni hao ma. Ah, ni hao. Chifa na meyo la. Award oyo boseka lingala na nga te, eh? Akoza kuluka. Award oyo elobi Miss Mama Africa. Ça fait déjà 3 ans que je suis en Chine, à Beijing. Natangisaka anglais te, mathématiques. Natangisaka AP Calculus na ba nani ba chinois. Année, bon, religion eza interdit na Chine, hein? Mais ngai nabangaka motu moko te, donc partout nakendaka nazoyemba kaka banzembo ya Nzambe. Tosalaki retraite moko boye, bana classe bavandi kuna bazosakana, ngai nake na zamba, navandi wana kaka nazoyemba: Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, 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 o Yesu nanga malamu, Nzambe nanga, Masiya nanga, Nzambe malamu, malamu. Ayekolisaka bato. I didn't come here to preach. I'm sorry. Oh, pasteur. Mais bachinois baponaki ngai, baélève na ngai baponi ngai na ordinateur mpo il fallait bavote, il fallait bavote Miss Mama Africa. Mais baponi ngai, balobi parce que bamonaka ngai nasambelaka chaque fois. Amen. Thank you so much. Thank you, thank you. C'est vraiment encouragé, ça. C'est assez extraordinaire. Bato balali. Maman, merci pour Nakuna ce trophée. makasi. Représenter le Congo en Chine, ben, dis donc, c'est quelque chose, hein. Ben, on va appeler, Normalement koma sikoyo ba 5 heures kuna. je pense bien, la dernière présentatrice. The Epe next Europe, person can Europe just mpe baa na heure wana. come forward. Peut-être c'est un chanteur ou c'est. Ok, si you're the next performer, just a step back. Yo, Dallas, bonsoir. Bonsoir. Je suis un DJ. La plupart de vous n'avez pas fait dans ma fête de milieu de Dallas. Bah, naza quand même de Sengondoso, il y a c'est là na prophétie parce que c'est grâce à lui. La thème le liboso bon parce qu'il a écrit à l'état au quoi au talent qu'il est. Après ça avec la chance bah, et puis là c'est pas autre chose un trophée. Donc ça lui vraiment maison de production là bien et puis là c'est comme parce que travail bien mais ouais. Mais quand même pour la prophétie, il y a un arrangeur de son. Bon, nous, on veut le avant Et ça, simple. Yeah. Pesanga likunia, pesanga kanda, lakisanga monguna, na tele poison na ndunda. Pesanga likunia, pesanga kanda, lakisanga monguna, na tele poison na ndunda. Pesanga mbongo, pesanga pete na mesola, obakisi fidélité, namema bolingo na ngati na lola. Pesanga likunia, pesanga kanda, lakisanga monguna, na tele poison na ndunda. Pesanga demokali na lelisela ngo bavoisin, naza maloba makasi na deba na komaka assassin, napesaka mposa kosala nasalisa ye. Pesaka ketele boyi te eza mai mai, pesaka kanda na osala so okotanga mino oote soinakekana na mobetokao. Pesaka chance ya renaissance na bayela ibege, longolaka chance molongaka molimo ekolesasa molema libende. Pesaka likunya, nakoma koliaka mingi. Kinshasa, Congo, nasala naba États-Unis. Pesanga matita bakoko. Natonda bula likolo. Mwasi mwasi ndenge mado. Yaya simateri ya makado. Pesanga likunya. Pesanga kanda. Lakisanga monguna. Natele poison na ndunda. Pesanga likunya. Pesanga kanda. Lakisanga monguna. Natele poison na ndunda. Pesanga bongo. Pesanga bebe babetiola. Obakisi fidelite. Nabema bolingo na ngai na lola. Pesanga likunya. Pesanga kanda. Lakisanga monguna. Natele poison na ndunda. Wana biso komi kote pateti babeki diema pesaka tala mbungini nakoma na kenya basoli soki nakakimi mwana ate kopesaka ndoi pesaka sise na aji nakoma lokola madedi malamu pesaka sise ediwe nakweyisa na ngoma makambo nyama pesaka naloba no jete bloc bloc pesaka kanda ya noko wana boya kolongwa na pouvoir. Naotaka kokute. Pesaka likunya. Merci. Pesaka kanda. Lakisaka monguna na tele poison na ndunda. Pesaka likunya. Pesaka kanda. Lakisaka monguna na tele poison na ndunda. Pesaka mbongo. Pesaka matata mesola. Obakisi fidelité nabema bolingo na nga mpe na lola. Pesaka likunya. Pesaka kanda. Lakisaka monguna na tele poison na ndunda. Pesaka mbongo. Pesaka matata mesola. Lakisaka monguna na tele poison na ndunda. Merci Dallas. Si vous avez aimé, allez supporter votre frère. Na IT Poso Bango eza yango na 9 c'est ça va plaisir. DJ bon. Kwanza eza mwa brutal. Oyebi obina makasi kolinga na ngango. So une fille omina akomata et osala biso bien. Merci ta salle. Na na so. Na na soni te aya accompagner artiste. Merci mingi maman na biso asala biso. Maman makasi. Maboko makasi. Maboko makasi mpona mama. DJ. Maman makasi mpona sœur na nga. Yeah. Hapo tupinde makasi. So, na ina posa moko lokola donc ya loketu bomba donc po koyinga mabe. Okay. Yeah, keep the track. Yeah. DJ Percy. Yeah. Nakamulangu. Kisubanaka. Eh. It doesn't make. Gas for business. Okay. Mama. Bina biso na ambiance moto sito dimato badeko ata bino ozati bofeti so na baba tozobina tekama ladasi fabrigas bamama tozongisa nsima basi na mituka biso tokoya na kiteti tozalaka baraveur lelo tokomi balider yaya kotaka mama toza babebe kuci kotaka bino bavioleur esi tobima yango ndenge baza koyela kongokola toli Toboyi ba conseiller. Oye ambiance toboyi baconseil kota mpona sa condition ambiance lelo barepeli moto badeboyi kota sa position. DJ Eric, it doesn't matter. DJ Exi. Toujours ma piste. JL Gucci Mall. Mitterrand. Saveli en faux.